O nga nde première bureau, o ngai boye boye boye. Mobali soki azopesa mwasi na ye respect te, mama boma libala wana. Po ça ne sert à rien. Ndenge nini yo ozoloba ke yo nde yo, mais oloba mpunga. Nazoloba kaka na Manuela. Manuela kitoko, po mobali apesa yo respect, mama zwa mobali na yo bofanda ndako moko. Te wana eza soni moto ezolobisaka yo. Po yo olobaki ete ke ngai Manuela natiki rando, mais nazomona okomi koya, okotika yango te sia eloko eza na kati na yo. Liboko ya pilipili ata basokoli yango ndenge nini, ata ba trempe yango na omo ble, ata ba trempe yango na javel, lisolo esilaka te. Oyo bolingi boboma nzete wana, bokoboma nzete na makasa te. Nzete baboma yango fo bakata na misisa. Yo ndenge oza wana Manuela, oza susu mwasi bokofandisa na kiti ya libala te. Nani akoya mariage wana? Nani akoya feti wana? Te, yo ndenge oza wana oza destine kaka na mobali moko. Yango wana ozomona ke ake boye asali sali sali buzoba aye, ake asali sali buzoba aye, nani yango akozwa yo? Manuela yo batalaka yo lisusu te, bakotala yo na nzela lokola moto ya liboma, mais pas neti mwasi mobali tantine yaka na bien. Ça fait combien de temps balobela oke tantine wa kitoko eh? Ngatu nde ngatu ndenge naza boye bayebisaka nga nga balobaka nga ke Igor oza kitoko, Igor nasepeli na yo, Igor nalingi na vivre olobo mpunga mama e ngai balobaka na nga. Sikoyo yo ozwi mama, ozwi expression ya plante otie na mutu, ozwi soki nini na bi oh, yo mokolo bongo yo na age na yo mosala okolataka bilamba ba mineur, bilamba bana 15 ans, bana 16 ans, en croyant ke yo mpe ma nouvelle ekozonga un jour. Mama azala na elikya wana, kendaka na oke koevangelize na ndenge Yesu azoya kala mingi te. Zala na elikya ke yo mpe un jour ozonga na 15 ans. Zala na elikya wana. Oh, mobali azokende asali buzoba, asali asali asali, azongeli yo na ndako, asali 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 asali, azongeli yo na ndako. Est-ce oza na choix wana? Eza bolingo te wana, eza buzoba multiplié par bode. Eza bunyama multiplié par kizengi. Eza kizengi multiplié par zoba zoba. Oui, eza kibuzengi wana eh, oyo mpena benga mpena badinda mpena, donc na ye na mobali do ba vrai dinda mpenza, dinda ya mama nango. Donc basaka vous êtes destiné eh, Manuela. Donc koyaka kolobaka mingi te eh, ozoloba trop. Naomona eti yo otika ye rando nabi te, fi yo natika ye ndenge atiki, mais nazomona yo rando yango ozozonga mama mobali kaka wana kaka oyo wana. Yo oza mwasi kitoko te eh? Yo oza mwasi kitoko, fo ozalaka mibali ebele, mais baza fo ozala mibali ebele. Omoni bino internet oyo toza kaka awa. Ngai naza na problème te, ngai nazala na problème ya mutu te, mais nalobaki internet oyo toza kaka awa ekokóma na bamoma moko. Okenda wapi oyaya ye? Okenda wapi? Naza na ngai nakóma kosambela. Omoni bino bokobanda kosambela, mais par force, veut dire ozosambela kaka, mais eloko ezotinda osambela ozoyeba yango te, mais ozokende kaka losambo. Egui mokili oyo mama, baoyo bamema kisasa na motu, kisasa emema bango. Baoyo bamema pota ya mitu, poto emema bango. Bino bowuti Kinshasa, botiki mpasi kuna, babi na poto ça va, nakende koluka vie. Mais poto yango oyo bino boya, bato lokola bafille lokola bamanuela. Bapoto oyo ngo bino boya pasi yango ezo continuer kaka hein veut dire kindumba yango oyo kindumba yango oyo bobanda eloba yango mama na ngai ye eloba yango sœur Georgette Nzambe tobetelaka bambunda Nzambe tolobaka ba Nzambe wana banda na Ancien Testament Ancien Testament, Apocalypse, allez, bou, tofanda kaka boye, bou, temps de la grâce. Oh, Nouveau Testament. Mais bino bozo continuer kaka na buzuba wana mama. Yango na bi posa mibali yango ti lelo. Posa mibali tellement donc osaka fille moko ko ozomona ke malchance donc film moko donc desart donc bord ezanga kombo ta ndenge otikali bord ozangi kombo bord ezanga kombo yolo olobo mpunga bord ezanga kombo donc plan ezanga kombo hein Manuela oh wana eza te wana eza kibomwasi te wana ke mobali akendaka okendaka ozongaka ebongo sentiment na ngai na balove otiki yango na nani oh jbp vie na nga vie na nga jile te molopwe eh bafille lokola bamanuela wana Bakotika internet te nga nalobaki yango moni bino boko nga ta nalobaka bokota nga cuma bokota nga duti nga bifi lokola Manuela mwasi lokola Manuela aza su mwasi bokofandisa kita libala te vedi ye azalaki na ntango oyo na serie oyo ya ba ya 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 ba ya ba nani ya ba i ya ba mesono bayemba oyo ba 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 bavonga ye te bapopo lipo te ba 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 banani oyo eh, tata oyo bayembaka kala oyo banani oyo nabosani nkombo na ye eh, banani lo, nani, ba, nani ba whisky longomba soki ba whisky mama bato ya kala ozomona bato ya kala bayemba yemba yemba baza lokola bastyle lokola basi lokola bamanuela wana vedi ba, donc atikali kaka donc marque donc bord ezanga nkombo mama olati mini jupe hein? ya mwana 17 ans Ol, olati pant coupe ya mwana 12 ans en croyant que oh, mais oza na kati ya ignorance Po yo ndenge oza na Manuel 12 ans oleka yango kala. Oleka 12 ans kala. Omoni bisika oyo oleka 12 ans. Soki olobi ozonga wana c'est que il faut olamusa bakoko na bino oyo bakufa. Faut olamusa ba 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 bato oyebi combien de personnes bakufa. Nani tina ndenge nani mokolo oyo otikaka mama kenda kaka koevangelize mwana nzambe azoya kala mingi te eh? basi basi oyo bamanuela wana bakotika internet te ngai nalobaki yango bamaboko ya pilipili oyo igor tosokoli yango na javel totrempe yango na baomo ble tosokoli yango na bacline vraiment igor boasiraki ngai ke igor vraiment solo ekei ngai nayebisi bino jamais liboka pilipili bino bolingi boboma nzete me bozokata bafeuille ya nzete me misisa nde fo bokata nde yango nde osala ke bafeuille moyen ebota ekobota lisusu te me bino bozoboma nzete na makasa hein? Donc lokola eh baviki longomba mama na nga bato ya kala okoyoka me bakombo wana lelo neti babiso oyo ba jeune garçon ya mikolo oyo bana lelo soki otuni bango vikilongo bakoyeba susu kombo wana te bakoyeba yango lisusu te bazoki koloba manuela wana hein? Boye poto boluka ba vie ebonga oyoka mwana tata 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 donc perturbation okomona mwana oyo elongi na ye mwana oyo elongi na ye donc bosala lokola globe terrestre ba pays différents ba Brésil ba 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 ba, ba Espagne ba France nini yo ndenge nini i pays moko hein veut tala ba nationalité ebele na kati donc oza kola wana France mais ba Benglaye ba Pakistanais baza ba Indien. Ba chinois, ozomona mona tatatata. Donc c'est à dire que bozobeta balle, mais baéquipe ebele, mais match, donc match ezobetama heure moko, mais baMessi baobeta, baRonaldinho baobeta ba, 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 ah, olobo mpunga osoko joina malelisa we malelisa mawobo. Nga nalobaki yango, ce sont des globes terrestres. Ozomona baza baglobe terrestre, veut dire bapays tout ya na kati. Baangola bazali, babraza Braza eza, babenin ezali, baéthiopie ezali, batanzanie ezali, donc tout ba. Donc bon, siko fo zwa siko match wana. Ozomona mpo bandeko na biso ya basi bazotambola malembe te, surtout basi ya internet, bamama basi kitoko. Okomona ye, okolula ye, osepela na ye, mais aza kaka wana. Ngai nalobi, nani yango oyo atongi ndako? Nani yango ata fondation ya pamba na internet aza te, aza te. Basi lokola bamanuela wana bakotika internet te. Mobali mpo apesa yo respect, Manuela, mpo John apesa yo respect, bokóma kofanda ndako moko. Ozomona wana mobali azosakanela yo, mais oza mpe na choix te. Nani yango akozwa yo? Qui va te prendre? Babi quelque chose laisse, quelque chose prend, mais yo baotikaka yo, mais baozwaka yo te. Babi quelqu'un laisse, quelqu'un laisse, quelqu'un prend. Normalement, ndenge bazolesaka yo wana, il faut baprendre yo, mais toi, on te laisse, on te prend pas, mais on te récupère. Ah, mwasi ya swafi oyo, donc aboti na mobali wana, mais en même temps aza katola soif ya mobali wana. Mama ye, non te, mokili oyo yango wana coronavirus azali, mpo bamakambo mosusu eza normal te. Yo oboti na mobali, mobali aboyi yo, akei, azongi, akomi katola soif na yo. Aboyi susu, akei, azongi, akomi katola soif na yo. Donc ozovivre na mobali ya yo, mais ya yo te. Ah, Nzambe! Tala bana monde entier, ngai nalobaka makambo ya solo, ezaka vérité. Tosuki wana mpona lelo. Bisu, ngai naloba yango, bozo comprendre. Donc basi loko bamanuela wana bazobeta na, donc ce sont des globes terrestres. Ozomona baza baglobe terrestre, tous les pays sont à l'intérieur. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Porte ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Porte ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.